Voilà, film euti kosila Rumba Royal awa ezali euh, couloir hein? Donc euh, voilà na kati euh, banini tout ça toa libanda ya building te, quelques acteurs baza awa et puis petit à petit tozali ko évacuer Bruxelles Expo, ok, po tozonga na bapalin. Voilà acteur moko yeyo et voilà Alexis Wechi mpe ye wana banini. Donc baimage mpenza bokosepela, ezali na kodiffuze yango na butu butu et voilà. Donc c'est un peu ça, eleki vraiment très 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 bien, bato baza satisfait et c'est ça quoi. Voilà, donc film esili, nga mongongo ekauki, esenga namela quelque chose. Alors avant nakite lie yango wana, nasepelaki nasalela bino mwa bilili banini comme ça, tokabwana quoi. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Rumba Royal en direct de Bruxelles eleki vraiment très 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 bien et c'est ça quoi. Voilà, c'est bon, na kati awa tokutani prochainement.